chaîne ya Rose Bombo officiel eza kosala. Mais Rose Bombo ake wapi? Rose Bombo aza wapi? Ou bien na mokuse Rose Bombo azalaka wapi? Mokili yango en tout cas ezali penza elengi. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko foko yebake ndenge ezali awa. Oyo ya biso Rose Bombo na kanisa siti na ye bozomona bandeko na biso ya mibali oya ba bogar bazalaka na Maroc bango mutu baza kopesa biso bemission moko ya kitoko makasi. Yango wana ezali vraiment bien na lobela sikoyo Rose Bombo pamba te na chaîne oyo wana baza kopesa émission sikoyo kombo nango Rose Bombo officiel. Rose Bombo azali défenseur mutu moko oya lobelaka Karine Mokonzi na ndenge ya kosakana te. Alexaka mukolo te pona kolobela Karine Mokonzi ou bien alexaka semeni te pona kolobela Karine Mokonzi. Po tangu balobaka mabe pona Karine Mokonzi esalake pasi moko ya kosakana te. Voir même nga tango asololaka nanga na privé en tout cas kanda moko azalaka nango on dirait abeta likofi na WhatsApp ebimela batu wana. Mais sikoyo Rose Bombo yango oyo asiportaka te baloba pona Karine Mokonzi azomona na te akei wapi? Yango nde tolingi toyeba bino pe bolingi boyeba biso tozomona kaka bandeko na biso. Me ngai naza komituna ebongi na tuna ta bandeko wana me naza komituna te. Naza kotuna bango te ebongaki na tuna. Rose Bombo aza komona na te azali wapi? Ou bien Rose Bombo azalaka wapi? Na Irlande. Sokopo tuni mutu nyonso Rose Bombo azalaka na Irlande. Alors Rose Bombo ndenge azalaka na Irlande bango baza na Maroc. Koma site na esikoyo atiki bandeko na biso oyo baza na ba site mususu ebele basala na site na ye. Likambo nini ezoleka? Likambo zoleka nga na yebite bino pe boyebite. Mais naza komitungisa Rose Bombo azali wapi? Alors Rose Bombo soki réellement azaka na Irlande akosalela biso chaîne mususu to akoloba to tokolinga bakolinga bayebisa biso pourquoi azomona na te. Mais naza sir vraiment te soki bakoyebisa biso. Soki bayebisi biso na ndimite soki ekozala vérité. Parce que batu nyonso basololaka na Rose Bombo, batu nyonso balandaka Rose Bombo bayebiki Rose Bombo azaka na Irlande. Alors bato ba mesana na Rose Bombo soki bakalikile bien tango bavandaka bango moko ba miraka balobaka non eza vraiment bongo te na ndimite ki Rose Bombo azalaka na Irlande. Misusu bakansaka bongo. Misusu nde balobaka azana Irlande po numero na ye ezali 0031 soki 35 non 0035 ou bien 351 ou bien 35 ezali code ya Irlande. Alors mingi bayebi azalaka kuna. Mais siko réellement bandeko soki Rose Bombo azalaka penza na Irlande te. Soki Rose Bombo yepe azalaka na Maroc. Sikoyo azosala susu musala te. Elakisi nini? Elakisi Rose Bombo azana besoin ya aide. Sikoyo pona ko aider Rose Bombo yemoko na munokone akosenga mutu moko te aide. Pourquoi kosenga mutu moko te aide? Parce que ya pa bundela Karine Mokonzi asantiraka pe bongo na mutema na ye. Elingi koloba Rose Bombo atazo souffrir, atazo likambu, ataza soki wapi akolinga muta kipe vi na ete, me ya kolinga kaka bo soutenir Karine Mokonzi. Me bandeko foko yebake Rose Bombo na bandeko o mususu baza na Maroc basalaka musala makasi pona ko
gérer parti ndambu ya pouvoir ya Karine Mokonzi. Pourtant ozolobela Karine Mokonzi, ozosala be monsieur belé ya kitoko pona Karine Mokonzi elakisi ozo gérer pe ndambu ya Karine Mokonzi ya pouvoir na ye pambate ba chinois na ba téléspectateurs bako kita mitema pe bako yoka biloko mususu pai na bango ba 4G ba site nyonso wana bazanango. Me bandeko wana sokotali ba bénéficiaka mbongo te. Bo kipete po soki basali 8000 vies, 10000 vies, 5000 vies. Eza mbongo te par rapport bango ndengi bazawana nombre bazali na pays bazali. Donc eza mbongo moko te sokota wana. Donc faut basala loba koleka Frank Stemai ou bien Ken Piana wana mbongo ezokota. Alors yango wana ngana ye soki na ye na lisolo ya Rose Bombo elakisi Rose Bombo soka zaka na Irlande te seke azalaka na Maroc. Alors soka zaka na Maroc en tout cas foko sungaka ndeko mwana mwasi wana alongwa pe kuna ndenge ba Cynthia Wadol balongwa po akoma na Irlande ya solo. Azala kaka na telefone ya code ya Irlande te. Soki na lobi bongo parce que Rose Bombo aloba nanga mubali na ye azalaka na France. Ye azalaka na Irlande. Mais lelo oyo mubali na ye azalaka na Maroc, na Marrakech, soki na Marrakech, côté Maître Gims azalaka. Elingi koloba, soki mubali ya mobali ya Rose Bombo azalaka na France te, azalaka siko na Maroc, na soki na mboka wana kaka elakisi Rose Bombo akosanga ta nyonso wana tosolaka na ye. Alors ezape possible Rose Bombo akosa aza na Irlande maza na ye kuna kokosa eza problème te. Problème ezali soki réellement bato balobelaka Karine Mokonzi makitoko bongo siko Rose Bombo azakaka ye moko mwana mwasi na kati ya mibali. En tout cas bosala makasi toto sala makasi to sunga ye vraiment alongwa kuna akoma na Irlande oyo alingaka to na France. Pambate biso tozochaka na batu oyo baza bangunia ya Karine Mokonzi tango baza na Turquie to na Grèce toza koluka susi na bango bakoma kotoyo nyonso wana po Rose Bombo alobaka na biso azaka na Irlande mingi pe bakanisaka eza ya solo ngape na kanisaka eza ya solo me na komo kota doute pana ngai lokola na solane mingi na privé makamususu na koyi koloba te me na komi sir Rose Bombo azalaka na Europe te mazalaka pe na Maroc. Alors bandeko soki azaka na Maroc en tout cas bandeko nyonso ba chinois na ba téléspectateurs oyo nyonso bolinga Karine Mokonzi pe bolandaka Rose Bombo pe lelo bokolanda chaîne ya Rose Bombo. En tout cas foko luka kosunga ye abima kuna rapidement akoma côté oyo Europe. Pambate ngai naza susu sirteke azalaka na kati ya Irlande. Bandeko mususu pe o balobelaka Karine Mokonzi bango pe bazana besoin lisungi na kanisa mingi o bazawana bazana tina ya kovanda tout le temps na Maroc te parce que ba Marocain bango moko pe bazoluka baya kotoyo. Alors bango siko bazali bato mwindu bazali ba chrétien bazali bato balobelaka Karine Mokonzi na kanisa suka na bango bakolinga kaka tozala biso na bango na monde oyo. Yango wana tangu tokotala ba oyo mususu balingaka Karine te tozo sambela bakota kotoyo to bosana te ba wana bazape na posa baya kotoyo. Surtout Rose Bombo onalobeli na beti tolo ye kodine ya Irlande bokomisa yango réalité. Na sukisi awa botika la malamu et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba.
Congolaise TV. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Amour la zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux m'bote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa ni saote. Donc on a quoi les catés sana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengia Combat Congolais TV, vraiment. Amour la zana, chaîne de chaque topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux m'bote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa ni saote. Donc on a quoi les catés sana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.